Patrick Moubenga, Yonde véritable digue de Bandal. Bandal ne tombera jamais. Patrick Moubenga, Yonde véritable digue de Bandal. Bandal ne tombera jamais. MBK TV, Moupé Pasika. Tout l'internaute, vous s'abonnez à MBK TV. Papa Olangiti a koufi. Tout le bagage m'a bien d'abord. Monter pour ça, bien m'a bien d'abord. Sinon, niveau le bagage sicole. Bon, c'est bien engagé. Non, bagage sur le plan intime. Yo les gars, papa n'a biso Olangiti a koufi. Yo les gars qui est en bon. Moi, c'est bien nini beaucoup beaucoup ça. Kabila, yo, c'est la loi. L'homme m'a ramené yo Kabila. Janine Mabunda, na Shadari. Non, le bagage le beaucoup comprendre le niveau dans la cadre de la ville. Bonjour chers internet, merci na occasion de confiance au Salinga Lissousou na le Canada etando eke na bino sur MBK TV officiel ya l'équipe de Bourges Patrick Moubenga papa social papa malamu et chers internautes lelo ma solo na eli bino take chasseur ya image eza ma solo oyo vraiment et suit actualité pe makasi par rapport ya politique yango pesa ko battre vraiment record par rapport à l'actualité de la Bisso Mboka, eza affaire pasteur Moïse Mbie, comment pasteur a mutakalisé réseaux sociaux, yango étant que chasseur à image, le lingaki peto soit moi ba avis ya public, to yeba eloko nini population et kanisi sur affaire yango. Yango étant que chasseur à image, nazanga mokote si ma caméra tout ça. Na levier Arthur Massamba to mekana nous pour interroger to questionner ba imboka ba pesa pe ba avis na bango to Rolanda je crois na lingana lo ba mingité image yango moko lobela ve Arthur to leka botendeko ndeko kobonani ndeko sacré est-ce que oyebi makambo yo ezoleka mboka ya pasteur Moïse Mbie kaka biko nde mamango ezokende nde bato baolobelela kaka na paster mpe chelsea zengi mwa bongo kaka oyebi te soki eza ya solo to sikoyo mpona yo ndeko etake mondimi to fanatique ya musique ya pasteur Moïse Mbie eloko nini oyo okoki koloba to conseil okoki koapporter bato bazolanda biso sikoyo na MBK TV officiel. Bon, Aza, c'est un pasteur, on a dit vraiment mingi. Vous avez des musiciens, idole pe mingi za la pe aye. Mais ceux qui vraiment makambouana, eza solo tant que a musala nzambe. Eza solo po ngana confirmer yango po ba vidéo na ba réseaux sociaux, yo kotala ki yango quand même. Na mona yiga ona kokomona. Mona na nga ona kokomona mais ceux qui sont là ou baolanda eza vraiment malamu te po biso pe ba ototala idole na bango lokolo tolanda ndeni donc je pas apprécié vraiment eza bien te so baza basala nzambe basala nzambe pe bosolo balanda pe ezali ainsi dit l'éternel pour un jour toza juger biso nyonso donc on a encore le banamwana mais eza vraiment pasi na motema. Est-ce que basali ba ebele basali réputation na bango te ka ya ye ezala bongo c'est ka yebi kambuto te être po ndeza boye soki ezalaki musicien ya mokili nde tolobaka eo héritier sikoyo lelo ekwei na ka mpe ya bamusicien chrétien yo olobi nini esalanga mpasi mwa mingi esalanga mpasi mingi makasi po bongo mawana na baoyo biso nanu tobandi carrière lokola bango nanu te oseki bato babando déconsidéré na biso mpe baoyo toza na nsima donc eza vraiment un peu bien te soki eza nzela makambo bango eza kaka bongo eza vraiment bien te eza kosalia mosala ya nzambe mpe kobebisa na badestin ya bato misusu eza bongo asalela mpe nzambe donc baloka nde balobaka ke balobi mabe na yo baputi oyo nango te eso eza vraiment bongo eza kobetisa bana nzambe nyonso ya libaku donc oyo nakoka koloba sante ça eza vraiment malamu te mbote ndeko mbote papa ndeko kombo nani kombo na ngai Alfred Spaniol ndeko Spaniol je crois oyebi makambo ezoleka mikolo oyo na mboka na biso concernant bapaster na balanga nzembo bayembelaka nzambe. Ouais, tozomona ngo, tozomona. Ayebi yango. Siko mpona yo
lite ya nini okoki koaporte ezala bango balanga nzembo ya nzambe ezala bandimi na bango basambelaka na baeglise na bango neti ka ya Moïse Mbie po topenge Moïse Mbie mpo na miniti oyo boye tokoloba esu teke apaster yo lobi nini nano bon na makambo etali nzambe quand même toza bachrétien quand même toza bachrétien toza neutre nous na famille chrétienne makambo etali makambo nzambe na makambo etali Moïse Mbie donc motu loko aye atake ye aza grand pasteur bato bayebi ozolanda donc naomona lelo nakoloba na ye ti parce que ayebi liloba mais komona ye na bavideo bongo kosambwisa nano motakala na ye na ya mwana mwasi en plus de cela lisusu kobima lisusu na baningani mibali lokwa bamaikala mbai mpo na yo pena litia nini oko aporte mais concernant na kopesa ye soki asalaka yango atika eza malamu parce que bato mingi na église bandimaka ye bakwaka na mateya na ye bakwaka na makambo na asala même na banzembo na yemba kosante ke na moto oyo basanta blangi na moto aza mosala nzambe aso mais na conseil olobi makambo wana donc conseil wana kopesa ye kaka non asambela nzambe na ndenge asolo parce que soki atangoli mabe akobungisa bato nyonso balandaka ye bakobunga donc na sens wana le conseil wana kopesa ye kaka non asalela nzambe na ndenge asolo parce que nzambe basakana na ye te c'est ça masara oyebi actualité ya pasteur Moïse Mbie ndenge abutakalise bapaster ya Congo oyo yango tomoni na bafacebook tomoni na whatsapp makambo paster Moïse Mbie asali tondima te paster monene bayamona te bato ebele batalaka ye meme na poto batalaka paster Moïse soki makambo yango eza esolo so mpe lokuta mponi ye mosala nzambe koosala bongo biso oyo tolinga ye tosala ndeni bapagano moye batika kosala mabe bakoma paster moye eza te mpo paster Moïse Mbie mpenza ayokisi biso soni makambo oyo basali nayoka soni vraimen makambo naomona na batv na batelefone makambo oyo asali so mpe elokuta so mpe esolo na ye bonjour papa nalobi mpona yo likambo oyo ezopesa vraiment susi mpe mpasi na mboka na biso komona paster Moïse Mbie na bavideo ya bongo yo lobi nini kwa likambo papa eloko olobi eza te malgré tozomona na banini na bafacebook na bawhatsapp bazopanza Moïse Mbie ademinakuma bateki video me nga na koloba lokwa nga nasambelaka l'église bongo batika kobebisa réputation ya paster batika kobebisa réputation wana azali paster na nasambelaka bazobebisa réputation na ye nayebi te so basalaki oyo ya solo so basalaki oyo ya lokuta toyebi te me malgré tozomona kaka so basalaki yango eyebi ye na nzambe ne so basalaki yango te toyebi te mais soki asalaki oyo na konso nga na kopesa atika ngo bapaster batika kosala bongo eza kitoko te eza propre te batika kosala bongo elo naza mingi oloba te nazaki oloba oyo ya wana aza paster nga nasambela pasi nayeki imbote ndeko kombo nani Mike ndeko Mike na banzi oyebi makambo ezoleka na mboka ya paster Moïse Mbie nayebi yango epanzana tina bareseau sociaux nyonso epanzani sikoyo ndeko Mike okoki koyebisa biso estce makambo wana eza ya solo to bamonteleka paster mpo basali réputation na bango eza mambo ya solo ovandi kaka pamba kombe paster baza moko basali yango te kaka mpona ye eza mambo ya solo ye mambo ya kisi eyebana paster asala nzembo ya gege wana eyebana nango deja yango tokompa te na kongo so yango mingi donc ye tokalifiera nde mwana héritière yene héritière osali baza meme eloko kolembi bango vraimen kolembi bango ekabutaka bongo esengaka epanza esenga réseau sociaux bongo deya motu mafo akevanda ata boloko vraimen mbote ndeko mbote
internaute na bandeko nyonso baotala biso batalinga na Johannesburg bandeko batalinga na Londres bandeko batalinga na Paris na Bruxelles na Canada na Australie bandeko batalinga mpe kuna na Los Angeles na États-Unis na Chicago bato baotalanga mpe awa na Afrique du Sud na Brazzaville na biso akatanga na biso mpe na kata Congo mbotela bino bato baotanga mpe na Rwanda Lodi Force nanga bino baotake bino mikolo bato baotalanga mpe na Burundi kuna bato baotalanga kuna na Tanzanie oyini na olaka bino mikolo mpona ndenge oyinga kolobisa mboko bino na kabila bino olandimaka na minisi oyo na olandela makambo minisi ndenge na okende sikoyo lokola lelo eza mbala liboso toyambi na MBK TV ya le duc de bouche de Bandal Patrick Mubenga toza vraiment nde na sujet ya Pasteur Moïse Mbiye vraiment etake analyste eloko nini okoyebisa bato nyonso balanda te sikoyo na monde déjà na se présenter nazali analyste ya bantivaleur nazali analyste politique naza analyste ya bantivaleur bantivaleur nyonso ezosalama nga aza wana mpona kocontre yango makambo nyonso ezosalama ya mabe nga aza wana mpona kocontre yango epi naza wana mpona kolanda makambo nyonso ezosalama ya mabe tokoencourage yango te parce que tokoli na mabe te tokolinga mabe ezwa place te ntango tokokola whatsapp na facebook ezalaka te ntango tokokola message yango ezalaka te ezalaka communication face à face naza na posa mwasi na koki face à face nasali makambo face à face lelo grâce à WhatsApp, pasteur WhatsApp, pasteur Facebook, pasteur Messenger, Instagram, Twitter, babimi ebele, baomi kosala makambo ndenge bango baolinga. Otika pe okanga munoko te po tozana bongo ino tokufite et kosenga to défendre, tozala contre les anti-valeurs. Yango wana mikolo yo nazolobela mingi ndeko Moïse Mbiye nani ndeko na biso Michel Bakenda nani ndeko na biso Mike Kalambai. Mais na moni mama Michel Bakenda mama Mike Kalambai ni na tiyo mwana mpo Moïse Mbiye atuka mikolo yo opesanga kanda makasi na ko supporter makambo de Moïse Mbiye. Owanga ki makambo ya video ya Eliane. Uzo wanga na kaka. Pona nini ka cité Bethel? Poni to chata amnani au ministère amente Moïse. Poni to chata église ya pasteur Marcelo. Poni to chata Philadelphie to ezaka kama manande kona biso atom to chaka kaka. Ah église na yo. Lelo naza na video. Le mena lakisa bino video na chaîne ya Mama Bonelo na MBK TV no lakisa bino pe video yo ya Sœur Mireille. Pour ça la mission c'est on est pembe wana baba za attaché de presse ya Moïse Mbiye donc le moins Sofeliane comme Sœur Mireille nazana mutakala na awa Sœur Mireille mutakala na oza awa na Moïse mutakaliser sous Sœur Mireille pasteur Moïse Mbiye yoka soni parce que oza pasteur oza mungu na nkolo bilo le besika moko te mungu na nkolo abimisa mutakala na miso bato est-ce que yoza na mutakala eleki ya ba pasteur mususu neti ba pasteur ebele bazana kisasa. Est-ce que na mabeti na touché mosali na nkolo te ngana pesa exemple géant papa neti papa général Sonic Afuta ndenge aza géant bolo neti na scène na ye troisième lokone eza ya mokuse aza pe na makambo ya bien na seti mais aza na opportunité kolakisa ngo te eza kanda ye te mais po nini yo Moïse Mbiye ka yo lakisa biso mutakala na yo est-ce que tona kosa mutakala na yo to ba biso sote ndola basi na biso kosenga film pornographique film oyo osala ba pornographique eza en sens ndenge na Moïse Mbiye ndeko Mbiye échanger lukelo nya nzambe na ndenge solo omoni ba suspend l'église na yo sepeli ya na bisaki yo ngaso bakangi yo te na kotika makambo te ndeko songa kisasa so oza mobali to utala siko pona ba sœur na ye banto bandimi na ye o ba l'église eloko nini okoyebisa bango bandimi déjà église ekufi église eza lisusu te telefone nanga oyo nakotaki nango jour wana na kati ya église Mbiye mboyi lokwa caméra cachée mercredi nakotaki nango vendredi mpe nakotaki nango nakutaka ata mondimi moko kuna te na église kiti bandimi baoyoka soni yango okoya ndenge nini na koteya bino paster atikaka mutakala bokoya te bokoyoka soni dans la minute ozo informer biso pasteur atie quoi na informer bino ke pasteur Mbiye azali na mandat d'arrêt soki bamoni bakokange directement na minute aza na lisasa te akendaki poto akosi bayingami na ye bafanatiki na ye oyo yakenda kosala na bango makambo oyo yalongolaka bamakambo église mobima basere baso église basendika bango ata moko ya mobali omwana te est-ce que eza na sens basere baza église na kati église bango nyonso baza na bazemi toyeba te zemi eza ya nani kaka cité Bethel lelo mutakala ya Sœur Mireille emonani nani nzoto ya Sœur Mireille mais Sœur Mireille oza mystique Sœur Mireille oza mystique ya Sœur Mireille c'est bon tolo wana nde
faki to mona ngote Sœur Mireille, c'est pas important Sœur Mireille. Nous ka vi musu Sœur Mireille. Bolongo pa ndeko na biso wana avec le sabino pour les Nzambe na maso. Bon, tozoyo tenter lelo mo ebele mais maybe avec le temps on la sabi ce que mutakala ya Sœur Mireille tout ça pena en tout cas ngai na prometaka bandeko nyonso batalaka biso nga naza moto oyo na ye kaka mpona baantivalere omoni nazoloba kaka makambo te mpona détruire ndeko ya ndeko vina réputation ya ndeko na nga Moïse Mbiye. Moïse Mbiye aza motu neti ngai. Moïse Mbiye aza na basentiment. Moïse Mbiye aza être humain. Comme eza basentiment Moïse Mbiye ekokaki jamais kozala dévoilé devant tout le monde. Comme ça que sentiment Moïse Mbiye ekokaki jamais kozala exposé devant motu nyonso. C'est pratiquement impossible. Ya mona toloba eza vraiment pas si tant que mona ba façon ba intimité ya ndeko na biso Mbiye ezala exposé ba intimité ya ndeko na biso Mbiye ezala nini ezozala lelo mpona nini parce que Mbiye a voulu. Parce que Mbiye a voulu. Mbiye rester calme na kona yo oza mutu oza bon garçon oza na mbongo oza pasteur mo oza siko bien répété. Oza bien répété plutôt oza mutu mal répété. Oza bien répété. Mais luka moi si moko tant bazo biso bala na bala te ata boto nditi stade bala na bala te ti eso. Mais wana makambo bala te ko bala te na c'est dit ça ba kisi oyo bango moko ba sinya ba impact ça mais na la kisi bino ba koma bongo lelo ko la kisa bande ko kala mingi te ba vidéo o Moïse Mbiye aza ko fwa mutakala na ye azofibisa mwana mwasi na kata chambre na la kisi bino ngo teke na kata chambre wana ba bougie ezopela par-ci par-là na la kisa bino ba vidéo wana te ba vidéo wana bomona ki ngo teke na la kisa ki ba eza ba comportement eza na ngo teke o Nzambe tokomi na temps de la fin te ezali diable tango apesi akoninga te yo reconnaîtra kaka ça oloba kaka Nzambe mutapesi te soki Nzambe aza jaloux boni diable azala jaloux diable pa kolinga biloko nazopesa yo boni wa œuvre na ye olobaka ete nandi naza boye moto asalingi eza diable en tout cas mikoni na ntamboka kitoko boye moto asalingi eza diable epasita Moïse Mbiye tobata bongo yo lingi koloba bongo te eposobokelanga bajeton na Instagram na yo naolandaka makambo na ozobokelanga bajeton akominanga na Instagram na yo baeffort ozosala poluka bavideo na kombo na nga to na baeffort ozosalaka mpona nini te osali baeffort wana mpoki ekosisa makambo na este ndenge nasaka effort ya kolobela o paster Moïse Mbiye naosala effort kolobela Kabila bongo tokati na olobela Kabila te se bosala makambo kitoko te na Kabila na olobela bino bongo na obanga te nokobanga te nobanga yo nabanga Kabila bosala makambo elengi te nabanga bino paster Moïse Mbiye eza sérieux quoi ozolinga naloba te mpona nini ndeko quand les choses tournent mal il faut toloba nalobeli leo na otolobela ndeko Kabila nalobeli Janine Mabunda nalobeli pe ndeko Shadari ndenge pe nalobeli na yo lelo Moïse Mbiye nazolo kuloba ko makamba Shadari na sisi na nte na mona ka video ya nani batindeli mi komisi se bonanga ya Mireille yeye esalinga face na bi ogiste mboko yo des hommes sérieux bazate koto Kabila sala ka ba est ba dia na est po bandeko ba kufa koto Moïse Mbiye msaba mutakala basi zonga beleka bolo parce que Moïse Mbiye yo kaka mutosenga mutakala basi ozana aujourd'hui sa réputation il y a église de réveil en tout cas coup de chapeau na papa Sonic afuta révérend na ndenge okangi église wana c'était Bethel osali bien papa na biso Patrice Ngoyi Musoko soki oza na compatible oza na force ya ko suspendre Moïse Mbiye te tinda biso na sesak bakondi ya sesak baza wana ye Moïse Mbiye force ya suspension ndenge Kofi azoka suspension Moïse Mbiye aleki Kofi aleki Moïse Mbiye na succès Kofi aleki Moïse Mbiye na ba titre azo ba 4 trophées sale matin na musique ya Congo Kofi Olomide leader de scène bon comparé na Moïse Mbiye asala un mois na 40 jours banze bo betaka te na TV suspendi na média nyonso même concert betaka te po ani po betaka mo na market tabulangi abetaka market tabulangi mo na papa na biso tabulai fait tabulai Kofi azala suspendi pona nini basali ya Nzambe bazo bebisa réputation ya église de réveil et puis yo pasteur na biso za wana ozotika ngo leka bongo ndezo sanga pasi pasteur Moïse Musoko lukela ndeko na biso na solution pasteur Moïse Mbiye oh mais na sanga na ba téléphone tout à l'heure nous tous appelle moi ya Suisse ndeko moi zo benganga amena sanga téléphone yo ko finga pasteur Moïse Mbiye te na to finga pasteur Moïse Mbiye te na lo bande vérité pasteur Moïse Mbiye so bo tinda ba mena sanga ngai o se ngana kufi o tinda ba mena senga kufi makambo yo sala na olimba te il faut ngana zala po yo tika o sa makambo sala kana ko tika ka mutaka na wana biyo ko zoka mutaka la bana ba loka ba Elia no wana o misa na balabala so za mobile longa poto ya ka totala yo so za mobile ya ka kisasa ndi ba ko kanga partir ko ko sa prison yo ko sa prison te
ozobebisa réputation ya église. Papa Mbi aza wapi? Nayoki papa Mbi oza na Brésil. Nayoki mpe ke ozwi idée ya malamu église Cité Bethel evana na bongo ti yo koya. Eza idée ya malamu. Ndeko Mireille oyo ezaka makambo Moïse Mbiye. Tout à l'heure ozonga na ma bonheur. Naloba pe na makambo nao. Tu exagères. Comment kozala makambo nyonso bien bongo? Comment kotikala yo? Ndeko Mireille c'est bon hein? C'est bon. Partie intime bien. Non, Nathalie Ndeko Mireille va vidéo na ye. En tout cas, oyebi, oyo faut pas oza actrice ya film porno. Oza yo moko acteur, yo moko actrice, yo moko réalisateur, yo moko caméraman. Kitoko te, mais moi aussi bien enseigné bino kitoko pona nini ka Cité Bethel. Makambo zo sa na ministère amen te pona nini. Oh c'est à moi tsala ki mutaka na ministère amen, na ministère amen ezate, na Philadelphie ezate, na Iva Dodo Kamba. Moi aussi bien ki Dodo Kamba na kitoko. Dodo Kamba. Moïse Mbiye to za sérieux ko Moïse Mbiye na koloba na lobby déjà mona ndeko nanga déjà yo mona mutakala ya pasteur oyo basango déjà mutakala ya sango déjà mona mutakala ya imam déjà mona mutakala ya pasteur kimbangiste po anika ya pasteur Moïse Mbiye na Cité Bethel pona nini kaka Moïse Mbiye na Cité Bethel ndi bakosala makambo bakosala eza kitoko te papa botika makambo wana botika kokosela nzambe makambo soki Satan mutapesaki yo loba Satan mutapesaki nga c'est fini pasteur Moïse Mbiye boni kobebisa biso réputation ya église de réveil yo kanisi makambo oyo ezosala pasteur na biso Albert Kakenza asalaka yango yo misa mutakana yo kanisi makambo oyo ezosala pasteur Marcelo Tournasi asalaka yango te papa na biso Bauti asalaka yango te pasteur na biso Mutomboka Lombo asalaka yango te papa olangi ti akufi tolobaka mabe na bango te po baza pe na mabe na bango sona bandi koloba bango sikoyo bosepela nga te nalobaka sur le plan intime yo leki papa na biso olangi ti akufi olekaki ye na mbongo Moïse Mbiye nini boye kobakumisa o mipesaka biloko mipesaka respect et puis Eliane nazozela deuxième vidéo oprometanga deuxième vidéo bavidéo nyonso nazozwaka awa merci beaucoup mpona Eliane nazozela deuxième vidéo et puis bandeko bazotinelanga bavidéo félicitations en tout cas bolema te opesanga bainformation merci beaucoup nani nazwi vidéo ya ndeko nanga Mireille oyo azalaka aza sikoyo journaliste na Siloé TV sera moko ya pe bandeko nanga soki boza na posa ba vidéo to bona posa botinga na image bolemba te na opesa numéro nanga na suka Siloé TV Cité Bethel eza biloko oyo fo bakanga ngo comment journaliste alikaka na TV mais aomitika bolumu aose masibe ye moko oh mwasi kitoko bongo obenga ta mobali te mibali baza ebele baekumani baza bacharli baza bako babe non mutu nanga naza na posa mobali ye kozonga il faut samaka mabongo ali otindela so Moïse Mbiye bongo kitoko te. En tout cas, na siliki makasi et puis makambo ekosuka wate. Na zawa na pona osaba analyse ba antivaleur na kolemba bino te bandeko nanga na kolemba bino te. Mutako sabino te même oyo Kabila to sala yena Janine Mabunda le bazo ngaba bimisa mboko oyo. Lelo na bino makamba Elia mono. Kabila yo zela lo. L'homme na yo Kabila Janine Mabunda na Shadari na lo bango lo boko comprendre niveau na kanya na bino pour mi pesa respect ko yo pe Janine Mabunda comment ko bana chef de l'état bongo hein Janine Mabunda oza sérieux te Janine Mabunda oza sérieux zata mukete yo ki ko ba teke ngana olinga na recadrer chef de l'état magistrat suprême ya mboko yo zo boko recadrer Kabila na kati ya titre ya likola mboko oyo no recadrer Kabila Janine Mabunda ça la respect quoi. Maman, tout ça peut se respect pour moi si ni respecter pour ça on de maro si go c'est bien en ngati. Il peut ça respect. Numéro na 089 59 38 38 3. Ba menace na nous so bo ça nga wana ba téléphone na. Janine Mabunda tout ça sérieux. Maman c'est respecter tant on peut so moi si on peut ça yo respect na linga maman makasi. Ngeto sanga passe bon moni bo bande ko na ba diaspora. Bo so comprendre te. Bandeko nanga baza na Poto, baza na Londres, baza na Suisse, baza na Australie, bandeko bazali ana Risasa na Kampem kuna, bandeko baza ana Kabadara, bandeko baza na Kambumba, bandeko baza na Kan Babylone, Kan Chache, Kan Lufungula, bandeko bo silikate po nanga parce que na biye bolinga nga mingi. Soutien na nous pesa na force. Bandeko baza na Istem, Rifla, kuna kote ya nani kote kuna kote maya nino to bengaka. Kote nini maya Chwenge tokiti su muke kuna pe na system na sekuna na ba kote sita sika wana bandeko balinganga na kindele kuna pe na pesi bino mode sika boza en tout cas makambo nos na lo bango naza contre bato bo sali ba réputation ba mama naza contre Michel Bakenda yo tininga ba benganga et puis bandeko Poto depuis na bisa Michel Bakenda ati botinda ba benganga na mona tiki
parce qu'on a moyen na appelle mon lelo ya Moïse Mbi ya bandeko bazo benga ko na Moïse Mbi bana Suisse babolo tanga kumba bandiko finga ngaba insanité eza ndenge na bino na pasteur Moïse Mbi ko finga ba insanité ko ba insanité ba ko publier mais ba ke ba appel nyos ko benga nga eza enregistré so bo minga bo zo loko te pongani na zana ka ko na hôtel na bino so bo minga bo zo ni eloko ko ko zo nini Bible lobby jamais mutakala ya mutu ekoki ko mona na miso abatu Bible lobby mwana mobali jamais okoki kozwa monoko na yo okotisa na se ya mwasi eza abomination Bible lobby jamais mwana mobali okoki kozwa sexe na yo okotisa na sima ya mwasi to na sima ya mobali eza abomination Bible lobby mwana mwasi akoki kozwa sexe ya mobali tacha na monoko na ye eza abomination pasteur Moïse Mbi yo maka mwana te mais comment yo ozwi sexe ya yo ya papa na yo papa ozwi sexe na yo okotisa na monoko ya mwana mwasi wana bozalaki na ye papa zala mokolo se respecté oza mosali na nkolo kolingaka te todemaraka obwe na te mpe eza kitoko te mpo tokolemba mpe kodemare yo te ndelo nazwi sous video en tout cas bandeko baotindanga bavideo merci beaucoup na ndenge bootindanga bavideo en tout cas merci nandimaki te bavideo bandeko merci beaucoup mpo na ndenge bozotindanga bavideo nandimaki te kana kozwa video ya Mireille, en tout cas, tu as vraiment posé la vidéo. Et puis, Eliane, nous avons posé la suite. On va dans la suite. Dans la suite. Nous avons dit, on va dans Instagram. Respecte-toi. Herman a dit que nous sommes Mutakala na yawa. Herman a saga théâtre. Elle a dit que nous sommes Mutakala na yawa. Après, tu vas comprendre que Mutakala na yawa et Sambou à Salini, à l'église à TV, à Sengi, pardon. Au moins, tu as Herman. Je le laisse maman Herman héritier sengi pardon je le laisse maman héritier te yo eloko to pesa biso wanga kanda to fourni be foro nyonso eza pozo wanga na soki na kosala effort pour na sisa guerre à est te ponga na za Kabila te na za Tshisekedi te nga na za ko défendre ndi kaka non saka banaliste na wana pona ba anti valeur ba guerre à est muta salango Kabila muta créer ngo Kabila qui a créé comment en Afrique Rwanda est la première pays à production de coton. Pas ça dans la place où on va monter. Hein? Rwanda pays limitrophe. Pays limitrophe. C'est le premier pays en Afrique où on a la production de coton. C'est ça monter. On a smartphone, cellulaire, téléphone cellulaire dans Rwanda. On doit être clair avec Rwanda. C'est Kabila qui a fourni cela. Tokoloba tokolemba te tibuko yeso koya tokoloba ka Kabila ni mona ngeza plus de 143 89 59 38 38 3 merci beaucoup na bandi nyonso batalinga so za posa na ngabenganga MBK TV Mupepa Sika tout l'internaute bo s'abonner na MBK TV